Burkina koluka kisi pourquoi cause de succès komatana championnat to koyeba na mela na ko expliquer. Bon na zui tango wana ezalaki tubande komona baninga sumsu po biso le pana nyoki za quartier ba vini ba bandu na nyoki na boulangerie oba kona yolo ba ibinga yi coach mabanza tant te ba mais ozo confirmer quand même liboso caméra na biso ke na monde na football na monde na bino wana kisi ezali Kisi ezali na bale na kozonga muke na matete tondo tabale un jour j'étais capitaine toke pa nganga boye j'étais capitaine pe ça kisi mais nganga lobi na ngai ye ki pana pe na kadeki pe misaki ba jouer rebelle pe loko la dibwe o yazai na vita fili bangala ba jouer rebelle baza na poto onga la bimisa appartient pe ba no benga coach mais et comme guitar fanatique na kinde ko kotko na ya na elanga na nzambe po pena ai na zaka moto na bande ko bela chaque fois avant que na ba Jésus Christ ezalaka tant bazozong ça va sachama ya minene ezalaka na zobela le 24 ti bezaka ba benga akufa lobi na ba kinzambe te mais po tina zonga moi muke na ba kanzambe te ngana koli mingi na yolo nord ba benga mingi na komba coach na si partout ba komona ngai ezaka un jour toke panganga série ba kiso zaki nzamba gorille ba kisana tout tozaka misato toke nganga na avenue Baumbu na yolo nord toke boye nganga tanga mona ki misato a koti ko bela di 26 bon sanga chaque jour sachet ya mai mais où tel ambaka Jésus Christ nazaka muto no be bato final mato ngai nazo be bato final ba na mato nazaka malaria ba malade belé mais le jour où j'ai rencontré Jésus Christ bakisi non mais la bakisi pe nazalaka papa nanga azaki abazaki na Sep Congo tala c'est Rwanda en tout cas na saluer pe pasteur ngala o ya bande ko traiter ngai kezaki bato fini to bimanga solo bande ko kanga somo malgré bande ko beta mezaki lokola na manda na lèpre ezaki soni pour ngai mais le jour où j'ai rencontré Jésus Christ nanzela grand frère ngai pasteur mabanza nazo ko saluer ce gars à côté ngai à partir de Jésus Christ tout cette réunion se raté matoi etanga susute ko bela na ko bela mais na ko bela sunzaki ki nazo bela une semaine ba beta soki na ko bika soki na ko tala même le docteur le médecin bande ko banga ke oya ko kufa mais tant l'ambie tout s'arrêter yo pe lelo la personne témoignage nangai il n'est pas encore trop tard c'est possible encore au bandasi kana nzambe nenga salaki nangai asala pe na yo zoko kangai na lelo. Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur. Un grand merci na bien Stubozo la nabiso bonzambe na bonzambe lola. Ezo futa simana to yako bakenzama boto kwa iwaki na masa zo sele biso. Merci na ba union to ba benga biso. Merci na ba o bastena musaloyo. Merci na pasteur Feza Misia la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich. Na filo muko ya mutema bivens de homo depuis Londres pe na maman Gisèle Luke le mutema papa Emmanuel na bosso de frère papi Kongé na Nzambe alola à mon nom. Bien-aimé dans le Seigneur, na émission de l'eau, Toya Minani. En tout cas, c'est pour sa première fois qu'il a les canaux émission Nabiso. Tozana Iwana, pasteur Mabanza, donc a se présenté na bandeko bamoni pour la première fois il ça bien makasi. Shalom papa. Shalom papa na Alvin. OK, ndilo bana bandeko bazola na pour se présenter. Bon, on a remercié non Nzambe mingi ninga pesi cette occasion pendant confinement mingi bakufaki soka tikbiso pour la gloire na pour l'enkembo ne parce qu'il y a tikbiso dans la mission pour tout ça là mais na ko présenter Mabanza évangéliste Mabanza Simon na commis pasteur T. Je suis évangéliste Mabanza ou Mabanza Simon na Evraka église évangélique la porte brebis na monga fula na Kinshasa na se ya makolo ya pasteur Antoine Lokwamusu. Merci beaucoup. L'homme de Dieu, l'évangéliste Simon. Message nous meme biso na pour aller bon message na meme na pour aller na si bande ko mo tala mo na pour na tongo tozo parler sur compassion et dali basé na Matthieu 9:38 yango dans des bases o nza matiaki likanisi wana to yeba na ko kabola yango parce que moto nyonso esenga na bo monaye ba yokele ma basunga ye ko yokele ma wana ndenge mabete melo lenge Yesu e ko na Matthieu 9 Matthieu 6:39 tanga yaki amoni full na batu bazaki bango moko isaki pasi esengaki moto moko azala po akabola mawa na batu wana yango ndeli moboko oyo evandisi biso na likaniso dozwa la compassion kati na mokili mbape na batu pe na foyer pe na l'église. Merci beaucoup papa. Et pourquoi compassion? On dit que compassion on dirait que mikolo bino va passer boyoke aso bandi mawate Jésus azala en tout moment Jésus na Bible Jésus est mis de compassion à Salici à Bikis mais bino va passer comme
Ozo monara ba bien na bino pesa ata ndeko azobela non avo prier pour conditionnant quoi. Merci papa, makasi. Oui, on a la raison. Et il y a la soki et la vrai dollar, il y a un faux dollar. Mingi baza basalanzambe, peut-être ba comme ça la cause n'a pas, mais ceux qui ont appelé dédié, ceux qui n'ont appelé sur vision, à couper ça yo provision. Le lenga ipe na komi kolekalelo, il y a na makasi danga ite ali batu, ba mona, ba suninga i. Mais na kosa la musalanzambe tegezala na konso na kosa la ngote. Après singa ofele na kosa la pe yo fele. À moins que yo pe sangai o sungangai, mais je ne peux pas faire que et l'eau qu'on a reçu la nzambe la consonner l'eau non na reçu la yangote à moins que yo suis les cancer mais n'a pas parler sur compassion parce que hier sur terre mikolo basé à côté lengana mais sengi ko zong sabato ya gena mutumoko azo ke bango mawa parce que na mawa wanande eliko kabola pasi o mutu alembi aza bati ya lokola mutu et a kufeli mama il faut au kabano lenge yesu ga emi compassion ali tali batu pasi wanande akabola ki metant akabola batu asanga ki mbongote apesa ki batana solution. Merci beaucoup l'homme de Dieu. Toujours dans le cadre de l'émission avant que tu bêtes à solo il y a 6 jours même il y a compassion. Papa étant que bino ba serviteur de Dieu ba sa nzambe tout moni makam modèle mbokezo qui ne pensait ni sorti révélation ni kanisuni ko bipesa na momoto na katamboka koto baloba koto bazongisa okolo banina ba makambo zo se passer na mboka na bitu bien informé aux mboka na zali mwana mboka na makambo nyonso lelo fo de tambola tous na soubassement ya parole de Dieu mwana na nzamba ibinzambe atanga na Matthieu 4 nyonso ese komisa maki et comment mape yango zo eza lokola constitution bana na nzambe o ekomi nzambe sa préparer ngoka la pe Satan ayende po abebisa me na ko senga banzambe babungisa makansité bazala branché et pas Jésus-Christ. Dans Matthieu 24, alobi nango nyonso tremblement, ba peste, maladie. Mais maladie yé eza nzambe te munguna indepo aye bana ko tia bana nzambe na sommeil. Atia bana nzambe na kidiba na pongi. Mais ce que enfants de Dieu tanga Matthieu 24 na moboko nango okomona ndenge nzamba détail yango ekopeso makasi parce que passe ekozala. Minyokoli ekozala, ba chômeur bakozala, ba aveugle bakozala. Mais muto ko saote de Saint-Esprit et Sungayo au comprendre mozina le bananzambe yango ne kopé ce éclairage et kopé so makasi le lenge comment maka na mokana exode malgré banyoka banda ko so batu mais o nyo satala ki nyoka kufa mais o atala ki ekulu sur Jésus-Christ yango comment mina mokanda na Jean 8 so ko tabi soki muto to ko tombola Jésus-Christ malgré passe malgré confinement malgré mikakatano bokomo na nzambe akoyeba na ko sunga pe ko soutenir yo na temps ya passe tozole quand même kozala muto ko landa batute pour na meyo landande mulimo santo nengo kambayo oko s'en sortir loko ekosila soko enfant de Dieu mais so moi na nzambe te okoyeba na kozinda pe ko lemba ko benga nzambe lokuta or que nzamba akosaka te nzamba za vérité azali nzela pe ya solo kat na bibene tokozoya no oyo ekotungisa biso ekopesa biso pedika pour tout ça confiance pas inaye compassion tokoki solo ya Matthieu meme biso papa. Bon, na lobby sur compassion et comment ils vendent mingi na Matthieu 9:38 eti na ke ils bobo bi tant yo so bimaki na boîteaki amobatu azaki na mawa. Ya on peut les cancer prestation ba prière qui compassion azali ya motuya parce que compassion ezanini et ali moto azala toucher mutu simbama na pasi na moninga mutu simbama na kozanga moninga mutu simbama na koleka moninga mais papa Alvin azali lebo ceux qui a bungsi neti chombo na ye mais ceux qui na papa Alvin en tout cas kanga motema na ko kabola mawana ye ebi mo pour likambo na pesi opelo ko esunga yo mais tant tu na compassion pe pona ko sunga na nzela na parole pe na nzela même biloko même na nyonso like oyugo ki pasi ya mutu na pona ko kabola douleur azanango mutu azana pasi ana besoin mutu et a consoler ou azana mikakaton on a besoin mutu à partager na ye maman ndenge na façon que compassion pitié qui nous fait partager le malheur d'autrui avec les autres que mawano kabola ngo partager ngo longola mukumba ya mutu wana akoma décharger qui a bakeza na mutu moko pe yeso akwa oyo akufa se kwa azosunga yeso asule te mais yeso ça à travers biso to kabola pe batu to komona pe na mawo na wana nzamba koyeba na kosunga okufela papa okufela mama mutu akosunga mala
malamu yali Yesu Christ na nzela basa na ye ya parole na ye yango nde kolongola yo na makambo komelo yo ya mabe ya accident ya obungsi biloko makambo baby tango to hotel banzambe okomela ki non ya pe na mutu moko alingaka yo malgré na neta okomi nango ya na mutu moko asungaka yo na moma oyo obungsi biloko ekwei oshite mais Yesu na tongo la lelo pe na poko lelo ozoko tala ngai ozoko lo banzambe ayepo takabola mawana yo a partager douleur wana pe to ebisi bandeko na okena se ba seki yo oyebisi bazo chela yo mais tango ko partager on a Jésus Christ yenda ko makambu non nzabi que venez à moi vous tous qui êtes fatigués chargés j'ai besoin de repos à solo ils apprennent Jésus Christ ceux qui akabona yo okozwa pe no malaka si on za beaucoup na biso de compassion pour être nzamba ndinga ko ma wape akabona na yo okoma pe libre okozwa pe vie à sika espoir à sika na monacé na monde pe un jour OK na mboka le likolo. Ok, merci beaucoup papa. Un jour au Kende, dans Lola. Mais compassion bozo le bela papa. Tout le monde a fait bande au moussous, il y a des magiciens, il y a des assaillants, mokili. Mais à cette année, au bazang, ils ont joué un rôle malgré qu'il y ait binzambete, ils ont sali ça, au bazang ou comment? Bon, Bible na mukanda na 1 Pierre le but était tant aux hommes nzambe sala malamu na bande kono katina yes na katina etonga et après na bande kumsusu apesa ka ba donateur tout monde na mukila do pesa c'est bien mais oya bana nzambe za malamu soko do pesa bana nzambe na motema mtu aliko soki na pesa loko ba kangangai so na pesa mingi comme ba bongo on a pesa kangangai non soki aux enfants d'aider aux ali né de nouveau aux ali Christ ali moye ko na Jésus Christ ya solo même atanga na pesa nganga na pesa ndoki bwake nango akokuta na Jésus Christ na makambo oye azolinga sala yo pesa sala malamu okomona nzambe akosunga yo yemo ka yebi mais soki muto yo sungi oyo kele mawa ake ko sala mabe komela yo akokuta na nzambe kozala makala moto likolo na ye yo kobanga te yo balobele biloko wana oyo eta dame mais tomoni mama na yo oyo atangisa yo asunga yo oyo makambo nyonso oke kisongolo pakalikizo biko ekomi fardeau oyo ekomi eta dame mais mama wana oyo asunga ki oyo nyokwami lelo ekomi eta dame po sunga ye nzala na motema mawa nzamba ko aider yo pesa kotala te yo pesa kaka mais tango ko pesa biko non na pesi loko na kombo na Jésus Christ Masia soki Yesu anotie motema pesi akutana Jésus Christ ko banga ko la batu mawate continuer sans malam mais yo oyebina no Jésus Christ te na ko sepela oyebisu Jésus Christ na ko kabano wana e ko malam mais yo oyo za mwana nzambe ko bana ko sala soko lembaki telema continuer nzamba ko bana ko sungusu ya makasi mais tout le monde a fait bande musu qui a appelé la main n'est pas camarade naie camarade de la main on a travaillé en haut en bois qui est malade à Kofi au Kabeli de Gomo Bombo azana na Kindoki a travaillé en misano et baby au bandeli vie à zéro zali na poto tini bilamba to biloko ba travailler en haut donc makambo ebele na mama o kabanso yo mo na kimbo nzambe ya makasti ko kabila bandeko ebeta dam na bango te. Mais nango na kosengela ko première chose na kosenga pona bandeko ta sona mboka ba pai biso na kosenga première chose et sengelo ya banano Jésus Christ na motema no maboko alobina mokana na Jean 1:12 abiki à tous ceux qui l'ont réussi là donne le pouvoir de devenir enfant de Dieu non du sang non de la chair mais dans Jésus Christ soko zana na Jésus Christ na bo moina yo soki bo yamba Jésus Christ maintenant si na sima lo sambo na sima message to ko sala pe to yamba Jésus Christ tango yambi Jésus Christ nanu akomi protection na yo akomi sentir na yo akomi boucler na yo akokoma elo kama kasi kobanga te mais lelo tant que malité à côté ya yo pe okoyamba Jésus Christ na sima okomona nzamba kopesa yo za mwana nzambe ozali ozama mo Christ ya solo mo Christ ya Christé nabi mo Christ oyamba Jésus Christ comme Seigneur sauveur pesa soko pesi nzamba koyeba na kosala kuna makambe kosalama to mona pe batu bazolo ka chrétien bakelongo panganga nganga wana akopesa nganga ba yemo kozongisa bango makambe bango mbangu te bozongisa eza ngai bakena ba miroir na bango na bakitalatala soza manzambe bacha mbeli bo mona Yesu Christ makile Jésus Christ ça veut dire que na kosenga pose na protection makasi yamba Jésus Christ comme Seigneur et sauveur na bo moina yo yango nous a sentir makasi. OK papa toujours na cadre ya émission na biso na bando bazo landa biso ba o bana ba difficulté moko ba na maladie moko makambo zo tambola te na vie
kopesa pe kozala na motema mawe ko délivrer ndeko aza na passe na likambo moko ou comment na kosenga eza na mutu moko déjà sa futa nyonso ne kolusu oyo ndima ekotika kita bokonze na se kopesa eloko yango te kopesa yo nde ozwa lola kopesa eloko yeya te ke même opesi biloko na église osali nyonso c'est bien mais yango zobanda chaque fois que yamba Yesu Christ bomoi na yo na kosambela ko yamba Yesu Christ nde akoyeba nzamba aza na façon ya kobikisa yo yo mutu ozolandanga na ntango oyo oza na crise cardiaque wana sida wana madebele mais première chose Yesu abandaka na ko traiter oyo ya lisumu yango ele moboko ayaki nango Yesu bandeko ko traiter batava bikso bike que tes péchés te soient pardonnés Yesu abandaka na eloko eza ya mutu ya alimbisi yo pe oyambiye pe na sima ko bana kopesa même yo zo vivre na masumu nzamba lingi tika masumu wana yamba ye akoyeba na ko traiter oyo ekoya na sima ndimela ye okomona bolingo na nzambe soko tangi na acte 10 Corneille azaki mosali oya romba abande kopesa mais na suka na yango ya mokanda na acte 12 ayebaki na koyamba Yesu Kristo pe apeseke likabo pe tozo kotambola na yo moko mais sikoyo yeba na konsoso na nzambe liboso malade tungisi yo o dépenser trop o bungisi trop ba tu pe ba bino ki abobika pe sa boy oui c'est bien mais yango te za le ko la laisser passer pour dobika mais laisser passer ya bien zali ya solo yamba Yesu Kristo bo na yo na sima Yesu ko traiter makambu na yo Yesu ba yaka sabete malinga ka bandi na fondation ake okomona ke bo na yo e ko zape malamu ko bika pe okoma mutune sengo o za tu mutama wate mais tala depuis o banda ko pesa biloko wana tala santé na yo tala état na yo tala makambu nyonso ezaka ka ndengo na mbelelo soko ndimeli Yesu Kristo na bo na yo ko pesa bike si vous attendez soko zoko yo ki mongo na ko kanga motema te lelo ya les jours non il y a délivrance il y a les jours na yo ya ko botama le lenge to mona ba ma basala ka 9 mois c'est dit que muté bima nzama nga bimisa yo a commission moto na sika mais ndima lelo okomona ki maladie wana ba problème na kanga na yo oni ko komi boma moi ça kima makambo simba te melelo malgré pesaka bakisa Yesu Christ na liboso yango nde ko peso ya no réponse na clé na yo na makambo manso olobi par rapport ya que tocha Yesu liboso mais na bande musu bazolanda biso awa bande ko de partout ba misu bazo se retrouver na ba kamo d'ici depuis abana ko lukelo nyanzambe azo prier ba jeûne de prière kotinda ba offrande ba dîme mais changement ezaka te na vie na likambo elata ye nzoto maladie mo elata ye nzoto malgré ndenge azopria azosala basacrifice changement moko te ezali papa cela ça peut être dû à quoi bon ngai na kopesa ndakisa na ngai moko ngai nazalaka moto na bande kobela chaque fois avant que nayeba Yesu Kristo ezalaka ntango bazozongisa basachama ya minene ezalaka nazobela le 24 ti ezalaka babe ngai akufa lobi nayebaki nzambe te mais poti nazonga mwa moke nayebaka nzambe te ngai nakoli mingi na yolo nord bato bayebinga mingi na komba coach nasi partout bakomona ngai ezalaka un jour toke pa nganga seri bakisi ozalaki ya nzamba gorille bakisi ana tu tozalaka misato toke pa nganga na avenue Baumbu na yolo nord toke boye nganga tanga monaki biso misato akotisi de bato abengani ngabi ke yo place nzate obebisa biloko na ngai na tango wana nayebaka ta nzambe mokolo moko te nazalaka mopaka no plus tala yolo bale makambo tu succès mais nayeko comprendre ke tango nayambaka Yesu Kristo histoire echanzaka nazalaka moto ande kobela du 26 bazosanga chaque jour sachet ya mai mais où tel nayambaka Yesu Kristo nazalaka moto na bato fina na mato ngai nazobia bato fina na bana mato nazalaka malaria ba malade belebele mais le jour où j'ai rencontré Jésus Christ bakisi non mais la bakisi pe nazalaka papa nanga azaki abazaki na Sep Congo tala c'est Rwanda en tout cas na saluer pe pasteur ngala o ya bande ko traiter ngai kezaki bato fina to bimanga solo bande ko kanga somo malgré bande ko beta mezaki lokola na manda na lèpre ezaki soni pona ngai mais le jour où j'ai rencontré Jésus Christ nanzela grand frère ngai pasteur Mabanza nazo ko saluer ce gars akotala ngai à partir de Jésus Christ tout cette réunion se raté matoi etanga susute kobela na kobela
mais na robela soutien zaiki na robela une semaine ba peut soki na kobika soki na kotala même le docteur les médecins bande ko banga que oya kokufa mais tant l'ambié tout s'arrêter yo pe lelo la personne témoignage na ngai il n'est pas encore trop tard c'est possible encore au bandasi kana nzambe nenga sala ki na ngai asala pe na yo zoko kangai na lelo keza ko ila ko sambate zalaka na kondima si tu crois tu verras la gloire de Dieu atopoli Lazare apola qui déjà mais Yesu aye lelo pour taper ça sous ce yano après sa solution au bande histoire sikana ye pour na bolingo na nzambe yeba ke Yesu alingio makasi mingi mais parfois beti bisolo ya kisi ya bale ozala joueur donc na robeta bale na yolo bokina ko luka kisi pourquoi cause de succès komata na championnat to koyeba na milana ko bon na zui tango wana izalaki tubande komona baninga sumsu po biso le pana nyoki za quartier ba vini ba bandu na nyoki na boulangerie oba kona yolo ba ibinga yi coach mabanza tant to bana mkona ba ba les am kemkeme et comment série moko ba kisa basi ba kisa za bagoril oba koli na bane 80 wana ba ibaki yango kisa za bagoril ya bitumba tout lo lengi baninga bande ko za biso pe to bitoke ndepe lokola bango ya bali wana no bale mais ezaki bale za mais succès pe basi to ke ne pe biso pe to ko mape makasi to wanda pe go beta po ezaki batu bazwa na avenir ko tia ba trouble parce que biso to ezaki pourquoi ba ko tia trouble kaka na to ko beta bale ba fuka biso biso pe to bito kende pe to ko mano ko la bango mais na ko kende wana mais nzamba boye kinga na kende ne ba kata nzamba ete oni l'église ne ba kata makambo l'église ate mais ne comprendre tant on a commencé à dire oui nzamba pona kingai ndenge pe nzamba sa pona yo lelo pa dinga banda histoire sikana yo ba benga coach bon tant coach na beta ki na matete na équipe moko ibela 0 na matete et pas ya président Gilles la salle peu Alvarez tant le matete na ya ki pe yolo et pas ya koko kuna pe na bande ko bébé na Marc Junior pe to koma ki équipe amene Marc pe sala section na Kinshasa mais voilà ce que tango na Marc na mona ba petit ba sanga na terrain kamina j'étais na mawane selenga mawane bandaka na bi mawa pona encadrer balé ki ba sala pe na équipe na pe na cadre ki pe misé ba jouer rebelle pe donc la dibwe o ya zaina vita Philippe Bangala ba jouer rebelle baza na poto on la bimisa appartient pe ba no benga mais et comme guitar fanatique na kinde ko na ya na elanga na nzambe po pe na ide ba na nzambe lo lengi na ko pe mawa pour encadrer ba tu nzambe ni pe lo pe mawa wana pe na kabola na yeba ka yango te or ke nzamba tshaka ngai lo kwana titango na ba Yesu Kristu Yesu Yesu ko amplifier yango pe kende liboso po na bodi mais ozo confirmer quand même liboso caméra na biso ke na monde na football na monde na bino na kisi ezali Kisi ezali na bale na kozonga muke na matete tondo tabale un jour j'étais capitaine toke pa nganga boye j'étais capitaine pe sa kisi mais nganga lobi na ngai ye akoko simba ngote ne ba kinzambe te nganga bite ye akoko simba ngote en tout cas ces jours là pe na beta bale mabe parce que nazaka démoralisé comment nga capitaine na simba ngote et pourquoi na simba ngote nga capitaine équipe pourquoi na simba ngote maintenant ko parle nzamba bandaki kolongola ngai na biloko na bakisi na tout ba do ba cérémonie pesa ki faut capitaine azala na gardien na bat mususu yango ndezala ke nzamba ninga ke na simba ngote na la nzela na te na landa nzela ne pena sunga ba mususu ba kota ki ba ko bima pe nzamba pesa bango assurance sika. Merci beaucoup papa Simon Nandenge Olobi merci na bano bazola na biso na tikeli osko 10 minutes ya exploitation na bano bazola auto fixe émission na biso. En tout cas, na sepeli mingi na ndenge papa Albina apepe singai de moi etenyo na kozanga te kokabola nasi ke yonde pe mutoyo onyokwami olembi mingi na moi tango bapesi biso tokosala effort to kabola na disinga molimo santo tokobondela pona le bankolo na pamboli yo po to sungi biso na moment oyo to kaleba oyo kolo yo le biete le bana yo za utile pona ko enseigner ko convaincre pe ko corriger peuple na bazonga na nzela kolon tiketi likanisi oyo ya koyoka ma pe compassion ezwa isika na mitema ba baza décourager abati mena pourquoi na lelo pe na tongo na lelo kolo parole oyo e bana ko consoler biete bazaki maladie otindi parole na yo bikisa o bakanga maki na maladie mikakatano même bazili ko bela na tango oyo ba bana ko solution na kombo na Yesu Kristo amen to pamboli nzambe na lenga pesi biso ngonga oyo to ali ko kabola
twali kokabola eteni oyo ndenge nzamba kosunga biso na moment oyo na lombango mpona tugane temps toke na 2 chroniques oyo ozolanda biso tokotanga na 2 chroniques 28-15 bongo baponi bato mosusu po balendisa bato oyo bakangaki bango bazwi bilamba pe basapatu na kati na biloko oyo basoda babotolaki bapesi yango na ba oyo bazangaki yango bapesi bango wana nyonso biloko ya kolia pe basalisaki ba oyo bazokaki ba oyo bazalaki kotambola malamu te bamatisi bango na mpunda nsima bazongisi bango nyonso epai ya bandeko na bango na Jericho ville ya banzete ya mbila bongo bato ya Israel bazongi na Israel. Nzamba komisa mayali verset oyo soki otangi on ebandeli ezalaka na mokonzi moko ezalaka Azaka ezalaka nzamba poni ye azaki descendant ya roi ya nini mais mokonzi akomaki mokonzi na âge ya 20 ans apemaki na 16 ans pendant akomi na âge ya 36 ans atambolaki malamu te liboso na nzambe azongolaki babikeko banini lolenge pe yo za wana pe peut-être ozongeli makambo boyaka ozongeli yango nzamba aza contre na yango mais tango asalaki makambo mabe nzamba tindaki ekolo mususu eya bazwa bango na boumbu akomaki kotumba me bana na ye kolekisa na mbeka même yo zo kanga pe olekisa tata na olekisa mama na yo olekisa nyonso nzamba aza contre yango mais dans espoir musu nzamba lingo sala na bomo ina yo na sima ko sala biloko na nzamba suscité batu ya Samarie pona ko attaquer bana ya Jérusalem pona mabe basala ki wana mais na banguna bakei babotoli bango biloko nyonso na koya na nzela na Samarie mosakolo mo bimi akei pa bato aboto non nzamba siliki na obo sali ya mabe bozongi sabilo kwana bakangaki basi na bana ebele kaka na nzela mokonzi ya Jérusalem akelo sangwana babike biso nzamba sa tomboke biso pourquoi bino bozi bato na baya kati ne sikoyo ne masu ngamba bozongi sabango mena isika oyo ke ezalaki bakonzi wana bayokaki bana na bana Israël mawa parce que Israël de Jéricho to bolaki ville oyo Josué zwaki yango na ebandeli kobimala bombu bazwaki pe Samarie ali ville moko zana ezaki moko ezaki capitale ya Israël ezaki mosika na ba motako mwambe na titidi ya kilomètre pour na Jérusalem pe ba dirigeant wana baza bato bandoko kaba ba dirigeant wana bayokaki pasi koyoka ndenge mosakola lobeli lopenga plazo beloko la mosakola na za balobi tika makambo zo sala kabona nango bwaka nyonso ti wana tika zongela nzambe akoyeba na kosunga yo pe okomona bolamu na nzambe na bomo ina yango tokiti lombango me babiki awa na sima tango bakangi batu wana bazalaki na pasi yo pe lelo oza pe na pasi moko boye yeba ke modèle na biso kobanda na Genèse na Apocalypse notre modèle parfait c'est Jésus-Christ de Nazareth yenda za modèle ya solo modèle o alinga zong sabiso na bolingo na ye modèle o nzama lito sala parce que lelo Yesu aza physiquement te baza physiquement kat na nzela bana ye kat na nzela ya parole na ye Yesu atiki biso nde basali na ye to yeba kokende pe komona bolamu na nzambe esalama na bomo na biso Yesu Christ aza modèle atininga ipe na yebisa yo lolenge ekomami na mokande na Matthieu 9 36 à 38 na moboko nango 38 ke tanga wuti na maya bimi amoni bato bazali kolela amoni pasi ya bato ayoki mabazangi bato lelo pe nzamba yepe lelo asunga yo pe na nzelo bana yo bato wana bazalaki na pasi mingi babote bango nyonso mena ko botola nzamba ye ko sunga bango a cause na mawa lelo pe nzambe ayepe pa sunga yo na mawa ozali ko passer peut-être yo banyokola yo peut-être yo babotolo biloko peut-être yo basalo pasi maratre na yo anyokola commission domestique abotola nyonso bino peut-être noko na bino abotola ndaku abotola nyonso yo okoli na pasi obundi lelo o se retrouver en Europe na Amérique na Asie en Europe pa ibiso ozokolanda ngai mais appel na moto moko lelo nzamba lingi pe ke yo pe osala lelo bali pe moko lelo nzamba lingi a travailler na yo poto la nzela na Yesu Kristo na se na moyo oyo batu oyo bazalaki na pasi bazalaki makasi bauti na mboka babotoli bango yo pe babotoli yo pe nzamba lingi pe ke yo po sala
lolenge ba dirigeant oyo basalaki ya Jérusalem kozali kanisi ya kopesa bato wana nyonso babotolaki bango nyonso bazangaki nyonso yaki apasi nyonso babungisaki parce que ozalaki pe na motema oyo ya kokaba mais nzambe alingi lelo biso pe tolanda exemple wana ya kokabola biloko na bato ya konyoko ya kolongola bato na pasi bato bazangaki sapatu bazangaki bilamba ebe bato ya Jérusalem bapesi bango bilamba bapesi sapatu bapesi bilei bapesi nyonso peut-être yo lelo komi motema kenze à cause nyoka nyokola yo à cause maratra nyokola yo mais lelo zali bien vous êtes bien assis bien vêtu ozo sala musala malam mais nzamba lingi peke yo po sunga batu wana lolenge basungaki na 2 Chroniques 28 et 15 yo po sala ko la pe bango parce que motema mawana nzamba lingi ke yo yeba na ko sala yango pe Yesu akokita su na sete lelo akokitaka mukolo oya ya kozwa biso tokozala tokokene na ye mais lelo nzambe alingi asala à travers yo asala pe lokola yo lolenge bato wana bazangaki pasi bazangaki bilamba bazangaki sapatu lelo pe ya pe na bato mingi bazana besoin ke yo sunga bango osalisa bango oede bango omonisa po longola bango na pasi wana lolenge maître na nyokola yo ya ba nyokoma bato na prison na bopito bana posa ke moto moko kabola mawa lolenge to bagine bandelike mawanza meninga yo no kabola mawana bato wana nako kabola mawana bato wana beba lopeso bilamba ya pe lelo bato mingi bazangi bilamba batu mingi bazangi loko batu mingi bana monyokoli mais lelo nzamba lingi asala ngona nzela na yo yo pe vous allez avoir la compassion humaine vous avez la compassion ya batu ya pasi ya ba orphelin ya ba veuve ya mikakatano mais nzamba lingi asala ngwe longo na yo ici ko zwa mina musika ici ko zwa mi pa iwa zozoka mozoka message na pokwa na lelo na tongo na lelo nzamba lingi pe usunga pe lolenge ba konjana ba dirigeant wana bazoki de kanisi ya ko sunga batu na 2 Chroniques 28 15 yo po sala yango soko tali malamu bato wana bato oyo bakangaki bango bazwi bilamba pe première chose baboto bapesi bango bilamba basapatu biloko nyonso o babotolaki kobotola lelo biloko ebandi lelo te tomonaka basolo kobotola biloko banoko kobotola ebandi lelo te mais lelo nzambe alingi asala yango na yo sala ya sika ne pensez plus aux événements du passé ne pensez plus ce qui est ancien maintenant Dieu va faire toutes choses nouvelles na bomoi na yo kanisa bato sunga bato na bilamba na makambo manso na bilei na bango pe babi pe ba mataki bango na bampunda sima bazongisaki bango nyonso epa ya bandeko bango parce que basala mpunda o bakoki kotambola te lelo pe nzamba lingi à travers bozwi na yo à travers loboko na yo à travers bato ebele okoyeba na kosunga mais papa alobi naza à travers ye il peut aussi aider les gens ya kope ya kosunga biso toleka na itando oyo po ete message ekoma mais nzambe lelo alingi osunga yo osunga pe bato po ete omona bolamu na nzambe na bomoi na yo aider bato nzambe pe akoyeba na kosunga yo pe nzambe pe akoyeba na kozongisa yo oyo bungisa o récupérer oyo beba abongisa oyo kufa esekwa soki osali malamu oza esprit ya compassion mais tozoke na suka mais na kosenga no o accepter Jésus Christ abo moina yo na lombango totangi na Jean 1 2 bige okobisa okolandanga na nzela losambo po ete nzambe asala kati na yo okolandanga ikolo Yesu Kristo na yo kiloba na yo na motema na ngai ya kozala mokonzi na ngai mobikisi na ngai natiki bomoi na ngai epai na yo tambusa makanisi na ngai nazwaki ntango molei sata yatambusaki ngai lelo nazwi likanisi kolo nakoma ya yo otambusa ngai nasala mokano na yo po ete yo okufaki na ngai okufa mpo na ngai nekuluzu ngai mpe nalingi nayamba mpe nasunga baninga mosusu kolo na kombo na Yesu Kristo amen ndenge oyambi Yesu Kristo boye akosala sika me nakopesa bobele le numéro mbango oyo ya ngai na 200 plus 280 plus 243 85 00 633 71 plus 241 43 81 194 25 44 pena pamboli penzamba basungi biso pena pamboli pe ndeko po na Londres na kuna na Ireland pena pamboli pe Madonna Hollande nambal na ibandeko banso tu bakolanda biso Mireille na Canada bipa ibiso bandeko bazwami nzamba sunga bino akanisa pe pona bino soko sale pe malamu
malamu lolengo comme na 2 Chroniques 28:15 nzambe pa kozanga te kosala yo sala malamu lolengo ya Yesu Christ ko banga susite ko bana kosala malamu nzambe kozelongo na yo pe akopambola yo akoepargne na makambo ebele kolo tika te kimia na nzambe ezana yo soki pe ozana posa le sambo landa biso zo ba numéro za na 16 koleka tokoza pe près pona kosunga tokosenga mbongo te eloko moko te tokosala obele volonté na nzambe po ete nzambe apesa yo kimia tokabola charge na yo tokabola passe na yo ke kimia na nzambe ezana bino sika bozwami. C'est l'évangéliste Mabanza Simon na mboka na Kinshasa. Merci beaucoup. Botika malamu na kombo na Jésus Christ. Le temps passe, elle ne s'arrête jamais. Alors réveille-toi mon ami. Et tout ce qui nous quitte chaque jour, laisse que cela nous serve de leçon. Car à chacun son jour, à chacun son tour. Peut-être demain sera ton tour. Alors réveille-toi et prépare ton âme. Car un jour, oh, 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 hey, oh, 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 oh. Hey. Le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Hey. Comment faire pour l'arrêter, car il nous amène vers le jour de départ. Yeah. Tout c'est fort avant nous, n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié, ni nous laisse le temps de faire nos bagages, que de tout mener. Le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Comment faire pour l'arrêter, car il nous amène vers le jour de départ. Tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié, ni nous laisse le temps de faire nos bagages et de tout amener. Il s'en va seul sans nous. Faut me perdre tout plutôt que de perdre son âme, À quoi bon tout gagner, mais sera que vanité. À quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser. Moninga, verser le sang de l'autre, si demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. À quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser. Moninga, verser le sang de l'autre, si demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. Où tu rendras compte devant le Seigneur toute ta vie sur terre. Après avoir tout gagné, l'on s'en va seul sans rien amener. Faut me perdre tout plutôt que de perdre son âme. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Faut me perdre tout plutôt que de perdre son âme. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Moninga, tala tango ekoleka. Moninga, tala bato bakokende. Kosala lolendo na mokili okanisi mokili yango yayo, etala bato bakoleka. Tango ekomema ngai, tango ekomema, tango ekotika moto te. Bakulutu bayakala basi bakende. Moninga, tala tango ekomema. Abi Charles Mombaya si akenda kala. Otango eza komema. Ya Maria si akena ye misa mungolo we. Tala tango ebebi ye o. Papa de baba si akenda kala. Tango eza koleka. Ale moloto we si akenda kala. Tango eza koleka. Ata mobutu sesese kokukungwendo wazabanga asi akenda kala. Tango eza koleka. Muse Laurent Désiré Kabila akenda kala.
ntango eza koleka ntango ekotika moto te ntango ebangaka mokolo te liwa abangaka mokolo te abangaka peleki te abangaka moto mbongo te ayokaka mpe mobola mawa te liwa ntango ayaka amemaka moto nyonso ntango ekoleka lengela bomoi na yo epa na yawe ntango ekomema lengela bomoi na yo mokolo na yo ekoya okokende ndenge nini le temps passe ne s'arrête jamais le temps passe moninga tala ntango ekomema moninga tala ntango ekoleka moninga tala ntango ekomema moninga tala ntango ekomema ntango ekotika moto te lengela bomoi na yo tala bato bakokende osala ndenge nini okotikala ebende te okotikala ebende le temps passe ne s'arrête jamais le temps passe ne pardonne jamais le temps passe ne s'arrête jamais lengela bomo moninga tala tango ekoleka ekolo nyonso bato bakokenalela mpona nini nalela mpona nini eza koleka le temps passe Alvin et Bea tala tango ekoleka nabongisa bomona nga mpona nini bato bakokende biloko nyonso ekoleka nalelalela ntina nini natangisa makila na boma bato mpona nini soki nyonso ekoleka un jour nabanga kufa mpona nini soki naza putulu ya pamba mokolo ezali na koleka le temps passe